même kutu message ya liwa ya artiste comédienne moko ya munene okufa nga na yeba ki on déjà liwa mélodie za surprise te zolo bawana yaya na yeba ki muta okufa na monde na biso bayo ka ondo ki pamba na yeba ki parce que mai na prophétie ba kanga ndoki par rapport à ni na tika nzambo na ngai na tika bana na ngai na iko ba na l'hôpital soko yeba ki okufa melo fallait pas permettre ngana koma wanda. Il fallait pas permettre Melo, fallait pas. Nazo pas nous tous, nazo sokola yo, nazo liesa yo, mamunde liesanga. Ah. Ngai ndena za boye bandoto na nga ezaka vraiment nga mona koma obanga. So na moni ndoto en tout cas so na yebso ko douter na ngote. Nzamba asalaka tantôt d'une manière tantôt d'une autre. Oyininga je m'en fous na liaka pa na ote na viva na poche noté bonjour na lekana na munoko noté pema na opema ya yote donc soko ko yinanga fana na ko yina yo moko vima mutema ashima ngala lancer message na artiste nga po bayoka nini soko tu pa masumu mukolo na biso nyoso ala sa message bayoka ka ete ya ngande bayoka. Bienvenue dans votre chaîne Originalité Magazine Télévision. C'est bien la vôtre Grâce Bennett, la princesse de la presse congolaise, comme je l'ai toujours dit, qui revient aujourd'hui avec une information qui est vraiment triste. Je suis là dans notre page que nous appelons la page noire. Grâce Bennett ne pas celle. Elle est avec un artiste aussi, comédienne, une consoeur aussi comme moi, journaliste aussi, chroniqueuse, qui va essayer un peu de nous éclaircir sur la mort de notre artiste et comédien que nous venons de perdre depuis aujourd'hui à 10 heures. Mais ce que nous déplorons est que la sœur en question, Toeko Luka, or, car comme notre objectif est de vous informer, de vous former et de vous divertir, raison pour laquelle naïe anakiti si pas naïe en tout cas na à domicile naïe pour naïe ba réellement son en ils avouent faux mais na moni abonné du forme mais n'était à mawa à tout l'andeko naïe directement sur tout le langage qu'on a dit donné mfi ce qu'a font le langage vraiment plateau oyo na yamba maman invité na grande sœur boyebi artiste na boyebi star na bossé pela naïe à qui je dis bonjour monsieur Lolo. Oui bonjour Bennett. Moi vraiment tristesse ma casse. D'abord mes condoléances. Merci beaucoup. Koufeli concert nayo ndeko nayo comédienne mais naibité tiana yo ya naibi nakuta ko jana eta mawa eta ko lila je sais pas to redécouvrir ensemble hein bota la tizi naie to redécouvrir ensemble les relations yazaki na ndeko parce que on a kuta qui est vraiment en train de pleurer d'un coup déjà ba journaliste belé ba artiste ba yaki awa ba sarana ke longo pona ko lila ndeko on ne sait pas qu'est-ce qui se passe au juste tandis que ba to bazo kantoka yende mutakufi déjà miss je t'informe que ba kundi do yende mkile kantoka yende mutakufi non yango la ngine éclaircir vraiment ba page ba to publier nga izangate ngam na kufite eza mélodie bon na évité batbalo batozana ba trait de ressemblance ngana ye mais ngamo na otala bona omona ke to kokante so ba ko lo ba ke to kana mamisa oui po ba te belé ba confondre ngana mamisa mais na mélodie to tikalo ko kana ta mukete lo bana ba pembe ha toza ba pembe biso nyoso tout mais ko kokana ba longola place wana et puis bato ba publier ki ngana kufi vraiment na linga bino mingi hein na kufi na ote bolongo la image wana ki na kufi bokundanga vamboy bana nga so na kufi bana nga na oboko la bango miss bato ba salon na bon cœur tout est mauvais cœur et mauvais cœur po ngam na kufi te ba mélodie na miss lolo eza biloko mi balé donc ba komo mi balé différent c'est confusion de miss Monica loko a miss te yaya au moins il faut publier muto hein chose ata na numéro ne benga est confirmé information moi ndeko nga ni na mambo azara na Brazzaville na nini na Paris tango moni publication atali alobi mwana mama na ngana kanisa ke za yopo bino mbale ba pembe ezo sala neti bokokani ok za yote abengi ngai po ye ba soki ngana kufi pona ndeko ya tena mingi nanga
Il y a aussi d'autres personnes qui ont besoin d'informations par nga. Ozomona, avant de publier il faut que le cause information sur la mélodie à na point noir. Yozo ke comme Miss Lolo azana kishasa kufinante. O mona teke ba luka kana te lo mobo. Ba otinda bino bianini. Nga na kufite na zali na olela. Depuis tongo na komoka kutu tolo na ngesa nga passe. Na oka sangwa liwa depuis 5 heures. Miss Lolo, il se sonno liwa autant sangoyela ki wana akufina 2 heures yo ki na 5 heures. Oka kinde nini? Na oka bien te ya. Na oka bien te bongaka. Ata boyo kana te na sango me boyebi ke mutu na bino moko azalaka. Mutu mo azalaka quelque part. Donc et ça l'ira bien. Parce que on est une grande famille comme artistique. Donc tolinga vraiment te to kufela ko moni sanga liwa na besoin de salaka. Moni mélodie atika sen kala. Mais ko kufa mélodie tandenge la muisi suma mususu. Ozomona donc c'est difficile ko perdre autre moko azacheur, c'est difficile ko perdre mutu moko aevra na monde na bino. C'est difficile ko perdre mutu oyo a incarné pe ba rôle belé la vie. Donc ma makasi ma vraiment. En tout cas, moi, ma casse comprenait toujours tout ça. Ma casse vraiment beaucoup fait la artiste et comédien. Oh, mais pourquoi Miss te constater que ceux qui beaucoup fait donc moi qu'on a bien nous koufi si maintenant mais maman cam déjà les kamali bosso oh et memina nous et memina yo photo na yo no confusion les kamali bosso en poignée ça la bon li wana bino et ningi sara ki na ko kundo maramo pour na nini. Moi je crois que bat basepela na liwa na biso. On a conclu na monique batu basepela na liwa ba artiste et comédien. Pour battre formation boana souci na biso ndeto okufa boboko sala biso prière te boko sala biso prière te nzamba bomba biso so na kufi penya bozwani na simaliwa nanga bozwani mais dia kufi oui azaki maladie abeli pendant 3 mois maladie ni na ebité mais azaki hospitalisé na hôpital ya Luangeli babi eza hôpital ba chinois na Point Noir muta confirmer ngango sikoyo eza ndeko nanga azaka na Paris. Mais aza Congola Brazzaville aipsinga oui na ibi hôpital wana hôpital à Luangeli eza na Point Noir nga kuna ndolo hôpital à Luangeli siko ye penya singa eza hôpital à Luangeli eza na Point Noir ndeko akufi sous transfusion bando zonse makila 2 heures à kati motema nanga na yo to na kati ya Congo na Kinshasa na ibi maladie ndeko akufi na ngote ozo comprendre na koki ko pesa ba fausse alerte te na pesa une fausse information ba ko landela nga na famille na ba ki tala mutu bo alobaki non. So na yeba ki abande obela na olobaki oui anobela mais la ju confirmation que a sali 3 mois na maladie 3 mois na sali na maladie na yebité ceux qui 3 mois nyonso to azaki hospitalisé na yebité ceux qui a sali 1 mois na hôpital na yebité mais na yebika ke babi a sali 3 mois na maladie a kufi na 2 heures du matin na hôpital ya Luangeli donc hôpital ba chinois ya Point Noir. Peut-être que tu yebaki ça fait combien de temps à Brazzaville c'est que kufi là a oumeli to ça ta 5 ans. Information que azala suna kinte dans Brazzaville azala suna kinte alongwa akenda alongwa kinya landaka mobile de papa moi là alongwa a oumeli donc na libala bon en quelque sorte toko bengo libala pour asa mobali baboti na ye moni aboya ki na ye ko bota na mibale belé azoyi alinga ya bota kana mobali moko yango moni azoyi décision la mobali na ye donc place papa moi na zaki ovanda na Point Noir atiki bana combien moi na moko ka moi moko 6 ans je crois moi c'est ton mobali moi si une jolie fille comme elle-même la maman Miss to betono lisolo ya matanga ngo est-ce que kokufala kufeli kuna ndingo zo moni là parce que tu koyo position zo banté est-ce que matanga ni za possibilité ko ya pourquoi pas bon selon ngai je crois que matanga foya po aza congolaise awa famille na iza awa mwana za kuna fo bayana mwana boye po azala na sécurité bien po so mwana tika likuna moni ka ba papa tanga bala mwasi mususu mutako so kipe penya na mwana na zate fo mwana yawa azala pembeni ya famille ya Mélodie bazana yolo wana donc en tout cas degré ou de force corps fo ya boye parce que ba artiste comédien pe bazaka na mo azande ko na biso photo ça ela ba honneur oyo ba ezaka na suka tango ndeko akufaka ça so mutakufi to mutabela bomona na te wana problème te mama na ngambe to yeba ki sangwa matanga ya maladie na ete sangwa matanga ya pardon bandeko na ngana za un peu embrouillé sangwa maladie to yebite to ki kaka akufi mais
bato bakenda point noir bango nde bakoki koexplike biso soki réellement azalaki maladie a souffrir pendant combien de temps mais na ndenge nayebeli bacomédien na bolingo tozalaka nango mwa ndambo ya bolingo mwa ndambo ya bolingo tolakisaka na matanga mwa ndambu ndenge nalekisaka mwana eleka te mwa ndambu ekeyewa te benet na ndenge mabe te na bolingo so toya vivant boye ezalaka te mais so moto akufi toya kolakisa mwa ndambo ya bolingo po toyebi ke caméra eza wana baotala biso nde tolela mwa barelation ezali baotindelo mwa cotisation esunga o na matanga yango tolakisaka mwa ndambo ya bolingo po so bolingo ezalaka melodi alongwa kini kala malgré nzonzinga ezala su te na bato batunaka neti babiloko ya bagagi bikonso banino banga basala effort babengata ye namona bato mosusu babengaka bango bama social bakoka mpe kosala effort baluka ta place ndeko aza bolingo na biso toyaka kolakisa yango ere moto akufi na mitiengamo mpe na kati toyaka kolakisa bolingo na biso ere moto akufi preuve ane banda pa cheko azobela président cheko napesi ye bambote ebele depuis batieli poison namoni ata place bato base sensibiliser te photo on est rekonda méconnaissable SOS to soutenir cheko bana na banyo belela na omona mutu te odala bela ti lelo aza malade namona mutu asungaka odala nero ikangisa yango wana yango bakangela otika no te yaya te odala ndeko na ngai na otika pamba bato balingi na bango yo te amour et compassion na bato balingi yango te odala kangisa nga te odala kutazala na susi ntango ayokaki bakangi nga mais tokolobela po azobela toboyi ntango moto akoya kozala te ekoma o bayebaki te fo tolobaka mpo bato bacomprendre ke tolobaka pa makaya batielaki ye poison namoni place baokoma te ke SOS tosala lisungi mpo na pa makaya to mpo na président cheko to na odala mais toya oregrete kaka bato baolela ndenge melodi akufi so mpe melodi azalaki ana kishasa ata soki abelaki tonga tomona te bato basala SOS mpo mondo nayebi yango nde evoluaka mondo oyo evoluaka na baoyo bakangamanaka moni so nde tozanga na oboye so tozala nga na so oza na problème oyo otalanga ocomprendre mais eza te ke biso so nde tozala wana oza na problème toyota otalo te au contraire bato oyo bamonaki ke baposte nga ebele basepelaki banguna bamonaki ke wi miss lolo akufi atikeli biso kimia ok nga nazala bino naza nanu te naza nanu naolaka bango naza bango babongisi da bilamba bochange bilamba eza matanga na nga te eza ya mélodie. Très bien dit, compris. Tout ça, mais quand même, il fallait qu'on a présenté moi sourire. Miss, le mot lobby qui est, yo mona qui m'attend, mais moi je te informe déjà qu'il y a beaucoup d'habitants. Ceux qui bembe aussi Europe, il y a facilement. Et bembe il y a pays d'Afrique, en Afrique, il est difficile. Par rapport à Nini. Je sais pas, on a fait la montagne de Brazzaville, Corée, la pesa de son poids, le corps mais compliqué. Ah bon? Je sais pas ceux qui vraiment encore on est quoi, pays d'Afrique, Afrique. Comédienne Corée. Bon espoir. Oui, Corée. Il est là-bas comédienne Corée. Aza moko ya biso Corée. Donc, ndanga mabete bandeko la biso toyebi ke bandeko congolais ya Congo Brazza balinga biso makasi. En tout cas, toyebi ke mère Claudia Sassou azawana. Mère Claudia nayebi ki a osala effort Corée po ye pena soutenir artiste soutenir artiste comédien ba musicien donc na mona te po ni ba ko empêcher Corée te na moni te po famille na ye ba na besoin na ye ba mona dernier elongi na ya ndeko na bango na suka Corée ya mais miss on se plaindre les lits que non ba publier oui ngamona ele déjà information yimo peut déjà yebi ngo monyango yobi ki ba publier que yimo to kufi mais ya mo oui yimo ko otali ba image les a publier ya mo oui na kati ya mort ya ba ko tina kati ya morgue ba publier ngo tongo azana état mort ya bien te ba kati suki est-ce que c'est important ko publier photo à bongo vraiment au moni ki ndoki ya ba congolais aka bongo Congolais linga muta kufa na etamo critique po sepela. Congolais parce que Congolais apia ngamu to apa kufa na ngamu. Photo ne wuti kuna. Ye awa. Ba Congolais awa mba publier photo wana o Melodie za ya ko konda suki bakate suki. Ozo comprendre? Même la famille na lobi boy. Yaya. Na Brazzaville kuna famille Melodie mtezate. Na Brazzaville artiste bazaki belé. Biso awa bazaki belé ya kuna pe baza auto travailler na en collaboration. Mais problème za nini? Mutu muso ko publier photo pona mawa. Mais mutu muso sa zui yango a publier pona sengo, azui akokani akangisi photo na yena ya Gilles Bavon Mwamba. Ndeko nanga o sali si bango bazala to ndeni. Na bibo ndeko nanga o sali biloko wana. Papa Gilles ape malakimia. Yo mutozo sangisa photo wana intention nini? Olingo bimisa nini na sima ya photo po awa ba rumeur ebimaka
Mutu abali abala na Kishasa Rimer abala na Poto Rimer toyebi te boluka nini omona minito ba page koti bambongo ba koti bambongo fort mais famille Mélodie okebi te bazwa te lote page no côté l'autre peut-être ba yem ba type da photo na yo il faut le mbongo yango na lobi boye mutu publier nga na ne tamatanga oyebi pe ngala za ngala zwa na sala thèse de doctorat na mafinga mais lokwa na matanga na boko finga o comprendre na matanga na zokoka te na oyeba te na loba monini yeba ke na s'en charger na après matanga alandela yo après matanga na s'en charger na yo elonya Mélodie na nga olingo confondre biso otia ngai na compte Mélodie soki batindi yo bapesi mbongo po publier nga yesa bato na kufa na lelo te na kufa lelo te naza. Très bien, Misolo Lobi akukufa lelo te azali donc désolé na bino ozozela ke fité ngane na kufa e bela batapeme to ala mondo bwa mitama be comprenez mesdames messieurs to kenon ka bale malembe boye olobi le mot très important awa ke bazui ndeko ba chena ni photo ya Jili bavo mama like nini message ni ba passer wana balimba passer message la bango o bango ba yebi wana nde balimba yo zo comprendre le mot te place naza flou comment te naza flou message balimba passer wana oyeba te menga naza flou eloko ba oluka wana ba oswango te ko yeba ndo so ane ko evre na groupe sans souci ti naninga yo ke Brazzaville to ebité na minso batanga na groupe sans souci alongwa na groupe sans souci akoma pa mbuta masebe na Pléiades après ayoko créer groupe na ye tango esimbi te ndanga ayoko bota wana bakeke tali mwe pe na circulation nde ayola na mbali na Brazzaville na Point Noir donc ezaki bongo. Yo qu'est-ce que tu en penses par rapport à groupe sans souci bakoki kozolika mo pe na mutema po aza moko ya bango neti ngai nde naza boye so po me komeli ngai mbala moko esobe o aza papa na nga esobe mbala moko il faut annoncer que moi na nga Miss Lolo soit azui problème soit boye yo kanza ba parents président na nga esobe ayaki na germe de fleur ba na cotisation groupe donc groupe sans souci na minute na groupe Pléiades moi na bino mtakufi il faut bino ndebo s'organiser pour biso za la sima na bino groupe sans souci ça te que non et akena da libérer ce qui était dépend ne qui pas nani mutwase ndia zo charge te eza problème te maza mwana leka kuna aza mwana leka na ndako wana Mélodie ayebaneli na groupe sans souci et pas Pléiades akena ka ko tia pont ko baksa moi un plus mais place akena na comme Mélodie ba diamant mais place o ayebaneli eza la groupe sans souci donc bangonde faut ba assumer responsabilité macha ko kutu tanga kufaki na mona groupe sans souci sala banderole o ebimisa bitumba Miss to ke non nano pourquoi d'abord liwa na bino bozolanda na bo ata bino mort eza naturel bino leki non naturel bino leki mort eza naturel quel que soit dirait attends mutu nyonso tour na sena moyo yo ayeba ke a okufa o akokisa 150 ans azate o akokisa 120 ans azate mukie 100 ans mukie 100 ans to ke na tabani mais 150 120 130 azate biso nyonso to okufa la mort est naturelle mais bien sûr mais ezapi na baton ezaki mutu fa kufela ya bino comme quand on est to la muki boum ba mom ta kufela ça sali 3 mois na hôpital kubika lâché arobika mais azali kuna hôpital ya munene Lukanzambe Jili hôpital ya ba chinois Lukanzambe parce que des fois benga bino na terebo sambe mais mikolo ba to ke su prière mo mikolo na protocole pasteur de la foi ya rolingo lobi la pasteur na yo te ya ngona yebiso boye rappelo ka ngana ya pasteur de la foi te ngana samela kuna te na samela na centre missionnaire la rédemption naza chaque mardi na kota prière prophète Jérémie yaka abondelaka même kutu message ya liwa ya artiste comédienne moko ya munene okufa ngana yebaki on déjà liwa Mélodie za surprise te zoloba wana yaya na yebaki muta okufa na monde na biso bayo ka ondo kipamba na yebaki parce que mai na prophétie ba kanga ndoki par rapport à ni est-ce que ton sale émission bien que grâce vanda wana cha micro no wana na caméra na bisa ba nzambe ni ke biso na groupe na biso ya monde na biso artistique moko na biso akufa to bonga na mitema to bongama monte makala moto likono na lobi boya makala moto ngo ezali kona ngaponga na leye pour un message nzamba susu que likamo boko sa pe sa la prière ne msala nzambe abenga bino avant bobo yaka naza bien aimé te non sanga na banani est-ce que ton semble sanga na bato balingaka yo yo ke no yebisa neti makamwa diana tanga na mona kiango
na oyebisa neti banani Maman Diana. oui liwa Diana na mona wango nzamba laksanga Nelongi na yeto monika mutu boye so nzamba lakso si ya liwa so boza na mutu mo azobela na famille za da mabe ngai ndena za boye bandoto na nga ezaka vraiment nga mona koma obanga so na moni ndoto en tout cas so na yebso ko douter na ngote nzamba asalaka tantôt d'une manière tantôt d'une autre ala ba façon na nzamba salaka donc soko boyino ko ndibela ngake na mona ki boye tant pis pour toi yo zelaka tango ekokisama prophétie epesami mardi au passé mais mardi écoulé ozo comprendre donc ngata nazwaki message wana na bondela ina ndenge nanga na senza beso eza volonté na yo kokisama yo bina mondo za la bienvenue ata moko to aza ki proche na yo parce que yaya eta na yo ki message nzamba lobi boye to sanga te so ba to buka mabolo yaya musama kasi oza la bienvenue pa batu nyoso kasi yo ndo za mabe miss ya bonga za bien ba yebisa ke ngaza bien ndima so mabe ndeni mutu ndima te za mabe te nga ndimaka na kamwe oni weso ndeni jamais ndimaka tala lobi na za bien mutu ndima za te ngaza ka mwa mabe ki mwa mabe na ngeza pona lobaka vérité nde batu bayinanga mutu nyonso to loba vérité ba menasaka eta Martin Luther King tande ba salaye pona vérité ba bomaye donc nga lokwa na lobaka vérité bango balingana kashaka babiloko ana yango moni bayinanga na za mwa mabe monde za monde ba hypocrite pona oko se transformer en comment no hypocrite pona nini hypocrite au mona bokonzalo la te comme na bible pole na mo bonzalo bah oui papa na ngaza muta vérité bon ngana ke comme hypocrite babi le père de mensonge c'est le diable na comme kokosa na comme mensonge muta mensonge pona na se transformer dans le monde ba loup te ngana louté ngana colombe mais babi soyez prudent comme le serpent doux comme la colombe donc ngana colombe soli kameza na ko yana ko tale vérité wana oyininga je m'en fous na liaka pa na ote na viva na poche noté bonjour na lekana na munoko noté pema na opema ya yote donc soko ko yinanga fana na ko yina yo moko vima mutema na rappelons que na minto oza un fardeau mon boy parce que vous avez un message avant oloba quitté ce que na minto to oloba monte ke bato ondima ote poni lukaka ba débat bo misulo minto opesa ba sujet opesa ba matériel wana message alukuta wana zaki ba bandakala asala ba miso bele poni oloba konte bandakala na ebité nyonso tu onga na kozwa na message na butu to nyonso to onga na kozwa na message nde prophète yaka obondela pona nga awa na ndaku na ba nobeta ba grand sœur nga baza témoin to sala na bango prière ezaka prière moko ya na ndaku so pe bata théâtre ba ye bakuta na prière wana bakotaka bazwaka pe ba ainsi dit l'Éternel prophète wana na oloba ayebinga lelo te to banina nga na mwa muke ba parents na biso baza en vie prophète Jérémie to umelai ye so moni ya ta mwana nzela bo okopta ko bete mbata o comprendre yaza ba genre ba prophète otazala rapesio prophétie si masengi ombongo te aza prophète o Orlando ba prière apesio pe ba vraie version ayebisio pe makambo solo soko ndimele ngo Orlandi prière ndenga ayebisio kota prière sala boy obiki sko tango alobaki comédien moko ya munene azokufa ngai na mutuna nga na yeba iteke melodia obela na yeba ite na mutuna nga pe na yeba iteke comédien nini boso ezaki nga moko kasi nzamba épargne ngai pona bondelaki omonteke bato basali confusion donc nzambe moko azwi mutu na ye nga naza na droit ya okanga makoki ya nzambe te donc alongo ya préféré alongola mwana na mokili mpo amoni mwana asouffrir makasi yango alobi apemisa ye liwe eza kopema nga na kamwa so mutu akufi bakondane oh bana ona zana bango bato wana bapiblie nga na babokola ta moko te omoni nde melodi akufi bongo mwana na ye premier mois so olandi bien bana diana basalela bango anniversaire surprise est-ce que omona susu bacomédien baoke etala bango yaya nayebi mondo nde tovivaka moto akozwa charge ya mwana moninga na mondo aza te lobaka eza na intérêt moko boye quelconque sans intérêt moto akozwa comme responsable azate ya misu basala ngo po bayebaki bango basalaka mais au contraire na mabota na bango moko kutu bandeko ba osufi basala elote ba yo bima ba mama minene na monde ya théâtre po ba yebi TV image filmée famille so akepesa na kuku ba oyebati o bible zoloba o mais gauche pesi droite yebati tant yozo kaba mukili mo mezo yeba o kabati mistolo to la likambo eza réalité awa to mondo ya so kufi. Mais je te rassure que Mikomi balem ça te za pour une organisation au raka mbutu pour te kezo pour un mambo pour ne comme la bio et so pas bino ya yango na epsiote
na mondo so mtayebani organisation matangi za kitoko comme ça on cop so abimeli te organisation matangi za kitoko ya pardon oluka nini naloba mpo na ngai baloba ke nafingi président masumu pardon naboyi makambo naboyi na nga makambo nayebi so kaka na mondo so mtakufi wayeba na organisation matangi za kitoko mpo bakode ekota Comment ya wela bon poani nayebi te nga nazala kuna te simba bendanga mpe azala na kati nga nazalaka kuna te kaka na délégation nga na okende délégation ya matanga kozwa corps soki Brazzaville endimi tozwa corps na biso na kokende mpo wana aza ndeko me na kati ya organisation ya kokongola mbongo nazala te yaya délégation babengi no ya gouvernement ke non bose présente bao bakendaka bazali te baobenganga te bayebi nga te nga nayebani wapi okuta kufi aza na sikise koleka ngai mais siko sikisa babengo te boto babengi yo nayebani wapi yaya pardon nayebani wapi nga Miss Lolo nayebani kaka pa na biso awa baobengela nga baobenganga babana ndeni bon Miss Bangambu tout le monde ezalaka comme koto famille artistique koto famille biologique mwa mbutu pourquoi ça la mabongo mwa maison entente kana namonaka na famille moko franchement bandoki baza ebele natio na kati ya liste onatuni kasi te ozala te yo ozala te monda te mona te ngai nde nakoconfirme mpo bakanela nga lisusu nde bakanela nga babalanga bakobuka nga nasi koloba mpo bakanela nga susu bato bacomprendre déjà bato nalobi namonaka famille moko ya mbutu kezo namonaka wana me basukasuka bayokana mpo ministre atina bango abi bazonga na famille artistique bien que toza na famille biologique mais tant tosalaka badémarche dans la famille biologique moke esala démarche te basalaka démarche na famille artistique tant bakenda na ministère ya culture et art tant bakenda omona gouverneur de la ville tant bakende kendaka bato bakomaka eza famille artistique na ntango ya mbongo famille biologique moto ayaka owelela yango nde esala soni makasi. En tout cas, n'habitez Miss Lolo, to moni matanga ya star na biso, espérons que koya awa. Mais message ni ko pesa et oya oui. Na moni os optimiste, biso to optimiste to zala toujours lisu kola lisu na sina na bilili na biso pour na ko présenter ba la na biso comment va se dérouler les days. Mais message ni ko lancer na artiste le lengini bakoya matanga pe attitude nini pour venir comme lier des rencontres. Franchement, ngala lancer message na artiste nga. Po bayoka nini soki tupa masumu mukolo na biso nyonso alansa message bayoka ka ete ya ngande bayoka mutu na mutala ta soko lata mini jip soko lata Miss nga to bani malamu bien artiste et comédien lata bien na isa bonbon yo pesa bon conseil nga na conseil au piaté ninga bango muninga bana et de plus staff te nga ba mona nga inutile nga ba mona nga lotin na za l'importance te na mondo yo kasi on lo bande yo kana so l'importance c'est metoyer a to luko te bino boyebi valeur na nga yaya omoni mavero ayebi valeur na nga eza mutu nyonso tu te jésus christ azalaki bafue na ndako na ye moko te me batalibana nde bayeba ye valeur ya jésus mo ndenge nazwaka jésus na israel tozwaka jésus nde mo te donc ya ndenge wana voilà miss nayebi koza mawa me nayebi te soki mwa En tout cas, c'est vraiment spécial. Mesdames, messieurs, c'est pratiquement la fin de cette émission parce que Miss Alobi Anna Libanga au Borati. Nazana Libanga te balina lancer un message na bandeko o balinga biso. Bolela na biso, botika ko critiquer. Mais odia kufi ya belaki. Ata beli jour moko abeli kaka. Ata beli bikole bele abeli nzambe muta décider azoyer. Bo soutenir biso na ba prière pour tozo senga sou ba prière. 2022 sous na 4-4. Le 30 mai. Donc, on a déjà né au pays sous. Et à ma bien pour na biso. Donc, on sait vraiment bon aider biso. Na ba conseil ba soutien na bino pesa la biso bien. Moi ba o botine la biso wana vraiment et d'arabiso ba chaîne nyonso nga na travail nango. Bino bozwanga charge na ke de point noir pour na ke zoyer corps andeko nanga. Sope ko yate. En tout cas, no kelele na point noir. Soki ko yate na okatsa po Brazzaville na ke point noir na ke no lelande ko nanga. On a individuellement pour yo sangana to be balinga yo te. OK, ndenge no. Mais canon rapide pour ko taper ba tout 100. Canon rapide. Nga okela na canon rapide ko ta 100 personnes te. Po na ke na délégation ya bato balinga ngate. Na na bato nga na okanga na bango to ke. Sope ba okele te nga na kati na canon na ke. Na ke lelande ko nanga. Sope à partir à Brazzaville kuna.
bato balinga bakana nga basanga mabe toyebanelaka kuna kuna nde toyebana mpo nake na esengo te nga ake matanga donc so moto aolanda nga mpaka esanga mabe kuna nde toyebanela. Merci beaucoup, mesdames, messieurs, qui est artiste Bisso. En tout cas, quant à moi, merci à Maman Véro La Joie pour l'opportunité au PC Bisso et Roson à 456 et Roson vraie information et mis sur le Obakunda qui est Babi Kessia Kofi. Or, c'était pas elle, c'était notre artiste comédien Otoyi Babi Sonyo Mélodie. Quant à moi, je vous dis au revoir et on se retrouve dans le prochain numéro. Bye bye.